mboka na biso Congo tolingi kimia e tolingi kimia na mboka na biso Congo toboyi bitumba tolingi kimia e tolingi kimia e. Bien-aimé dans le Seigneur, Balinga Minakolo, c'est votre frère Edi Minzele. Toye lisusu lelo, poto solola sola, masolo na biso, pona mboka na biso, Congo, pona arrivé ya mokonzi na biso, Antoine Félix Tshilombo, le président élu démocratiquement. Wana ezali kaka biso, pe na population mobimba, tozali kondima yango, parce kazali mwana mboka. Yamoto banda na pesimbote, na mama na biso, otobengaka mama sociale, mama solution. Mama oyo atalaki pe atali vision mokonzi. Et voilà pourquoi asali fondation oya Megrabel pona ko soutenir bandeko na ye ba orphelin oyo baza na Congo pe na bandeko mosusu baza na pasi na kokoso mama alala kate na muke muke azali ko bundana na kosunga bandeko na yango pe mama azali ko sala mbela na bakonzi ya mboka vraiment boye ba ko soutenir ye boko zo numéro ya telephone na ye vraiment to singi vraiment s'il vous plaît. Na ba papa na biso oyo baza na mboka vraiment bo soutenir mama na biso Suzy Cote Badevongo mama solution mama oyo aza na souci pas aza na souci ya mboka na ye de prévané bo moni fondation a part site a sali aussi fondation pona ko soutenir bana oyo baza ya betike na mboka na ye yambona banda na pesi mbote pe na pesi mbote na ba oyo nyonso balandaka biso na Megrabel Kativi ndenge tolobaka toujours bo s'abonner massivement na site oyo bokozala jamais dessus parce que tozala ba diversité nyonso oyo ezali pona bozwa ka ba information oyo pena ya solo ya lukutate oyo ezali ya parti prité parce que Megrabel Kativi azalaka toujours au milieu du village. Megrabel KTV ezali site oyo ezali ya bana nzambe vraiment buzoba ele karate mama na biso aloba yango même pona buzoba vraiment alingi yango tata batu ba ko s'abonner mutu moko to batala émission na batu ata mutu moko kaka mama na biso azaka na d'accord donc mama na biso awele la kana ete azali wana nyonso volonté ya nzambe totiki mama na biso vraiment to pesie mbote. Et puis, tu peux si mbote na équipe mobimba ya Megrabel KTV, ba ou bazali na RDC, pe ba ou bazali na poto, si tu tali honorable ki soloke le, tu peux si mbote, tu peux si mbote na Dontashi na Italie, pe na pesi mbote na papa na biso, Onassis Makwize, pe na papi Mafuta, pe na mama na biso la réserve de l'éternel, ou tu bengaka mwasi ndenzambe, mwasi ya mabondeli, mama sociale. Vraiment toye lelo ko betali solo to ko sola sola pona émission na biso ndenge to lobaka to sola pona mboka to lobaka tango nyonso soki to pesa ba remerciement to zali ko pesa ba dédicat to zali ko pesa ba mbote na bandeko vraiment ezala ke sengo mingi parce que ba o nyonso ba partage ak émission to zaka toujours pona ko soutenir pe ko pesa bango ba dédicat po bazala pe na courage na tout moment po ba kabolaka ba message oyo to pesaka na YouTube. Yango to sala ka ba dédicace wana pona ko remercier bango parce que bango pe bazong sela rabiso tango bazoko ko s'abonner tango bazoko kabola tango mo ba commentaire ezali na se wana vraiment biso Megrabel KTV to zela ka ba commentaire na bino ba critique na bino vraiment e sala rabiso bien poto changer ndenge to ko sala ba émission na biso to ye lelo pona to sola masolo ya mokonzi ya mboka na biso arrivé na ye na Belgique tozo sala analyse générale ndenge nini bana mboka bazali ko potana ndeni bana mboka bazali ko bunda ndeni bana mboka kote o bazali ko loba boye kote o bazali ko loba boye vraiment biso na Megrabel KTV toyaka toujours pona ko pesa bino ba conseil pona ko pesa bino ba directive moko o ezali ya malamu po ete mboka na biso nyonso dans l'ensemble to tambola na bomoko parce que eloko ezangi bomoko ezali te Congo ya lelo Congo ya lobby Congo ya lobby kuna pona to tonga yango pona to zala vraiment na bondeko esengo pe lingomba na bisika nyoso to zali vraiment bondeko soki zali unité zali vraiment mboka na biso ekokende liboso bandeko nanga eloko oyo esangisaka biso ezali Congo Congo ezali mama na biso ezali papa na biso yango soki bozali bana ya papa moko mama moko même si problème ezande nini bavandaka basololaka. Yango pe biso tozali kosenga na ba parti nyonso tout to na ba congolais nyonso tout na bisika nyonso bozali vraiment bolongola na esprit ya ba parti wana to nga za muta parti bo nga za muta boye bolongola yango to tala na Congo o ezali mama na biso
ozali papa na biso. Tolingi ba polémique wana te, ba polémique vraiment ezali ko eko zongi sa biso sima vraiment mboka na biso eko kende liboso te, toko zongara toujours kana sima. Lo yango tozo senga na babino s'il vous plaît, toza la bondeko, unité lisanga poto to sala Congo na biso ya sika ezala malamu. Soki tozo yaka na ba émission to na banalise tozo ya kofinga tozo ya kopelisa moto tozo ya kotinda bato na violence tozo ya kotinda bato na vengeance vraiment ezali mabe makasi yango biso to yaka toujours pona kopesa apaisement pe kopesa conseil na bandeko nyoso tu o balingi kopesa ba conseil ya mabe na bandeko ko faire soulever bato ba kende na kosala mobulu vraiment to boyi makambwana to lingi makambwana te poani parce que bozali ba responsable tozali ba responsable biso nous surtout nini o to kolaksa na bana na biso to kolaksa bango violence violence ezali mabe démocratie ezali bitumbate démocratie ezali koswa na te démocratie ezali dialogue ba solo laka oyoki muninga muninga pa yokio o ide ya muninga ya malamu botie yango na misala pona mboka esa nini ekende liboso ne tomonaka na ba mikili ya poto ndenge nini démocratie e fonctionnaka. Démocratie eza eloko ya kandate, eza eloko ya jalousie, eza eloko ya la haine, eza eloko ma ezali démocratie ezali masolo koyokana esengo lisanga bondeko eza ebele na kati wana nyonso wana tango bosangisi yango bo oyazo yoka muninga oyo pa zo yoka muninga yango babengi démocratie ozoko respecter opinion ya muninga wana pa zo respecter opinion ya muninga yango babengi démocratie mais démocratie eza koswana te eza bitumba te. Toye kope sabino l'insonte metozali ko loba makambu o ezali na nzela. Po biso na Megrabel KTV, tango totele makali boso na babino po na to solo la, po na masolo na biso, ya ba imboka, vraiment tozalaka na ba parti moko te onga na za mutu ya Félix, na za mutu ya Boué. Non, biso za au milieu du village. Pour le moment, mokonzi ya mboka ezali Félix. Parce que l'élection elekaki, nyonso elekaki, bino momoni, mokuto azali mokonzi ya mboka Félix. Sikoyo na ba démocratie tozali kozela 5 ans musu ya poto kende susu na ba pona mi susu o ba koleka o soki ya parti boye ya parti boye tokozala kana sima nae yango biso tozana sima Félix tozala na pona ko soutenir pe tozali ko benga bino boya to soutenir mwana mboka mokonzi mboka na biso pona ni ba mboka na biso to kende nango liboso to tika makamba polémique makamba bitumba parce que ce to bito sala bitumba to bunda to boya to sala boye toza la solution mo côté parce que yé mutaza na pouvoir yé mutazo diriger to ya na ba idée na biso to pesa ye to talisa yango biso ba idée na biso ezali na kati ya diaspora tala ba mituka tala ba biloko toza nango a ezo senga il faut gouvernement à soutenir biso na ba projet na biso na makamu na biso tant to talisi yango se to moni bazo sa la biso yango te wana ndé place boku iko sa nini boku iko kotsa ba nini ba lobi bo lobi mais tant que nan bo lobi te mokonzi aye na Belgique azeli ba azeli bino boya po na bo pesa ye masolo bozana ngo masolo o ba diaspora bazana ngo ezali ebele yango biso na ba bino tozala vraiment bo moko totika makambo ba polémique totika makambo ya lokuta totika makambo ya kotelemisa bato na mobulu pwete bato bakende kobunda koswana kobomana ezali mabe makasi pwete makambo ya politique ezali makambo ya miziki te parce que toni to mona lokola bato mosusu ba memi makambo ya politique bani ba mema makambo politique lokola makambo ya muziki to makambo ya muziki to muziki o eza ya koto esali bo o esali ya koto ya polémique non oyo ezali Congo Congo nde mutesangisi biso politique na biso toza l'ensemble toza la unité poto to ya na ba idée o toza na ngoto memi na mboka na biso o nyo tozo mona malamu a na libanda ba o baza na États-Unis ba o baza na France ba o baza na mboka oyo ya Espagne to na mboka tu ya mokili mobimba ya Europe, Afrika, bisika nyo sotu ba o ba ide ya malamu ezali to memi yango na mboka na biso po na mboka na biso etombwa ma ekende liboso yango to mona ba mboka lokola ba Maroc bozo mona chaque fois ba sala ka challenge na ba diaspora o baza libanda ba ye na ba ide na bango ba talisi yango na roi roi tanga kotala kopona o eza ya makasi akufinanse mbongo ebele boko mona makamu nyo sotu o eza awa na Europe yango tozo mona na Maroc. Lelo yo soki biso pe to bito sala mboka na biso lokola Maroc na ebite soki ba imboka na biso bako kende to na Brazza to na Angola
to na bamboka mosusu ya Afrique d'ici nandimi yango te parce que biso ba congolais toza batu o tolingi kolata tolingi kolia tolingi esengo tolingi fier tango mboka na biso ezali kitoko tozomona ba immeuble tozomona ba métro tozomona ba train moins nandimi te ba imboka ba koko kena ba Brazzaville yango biso ba diaspora to keni na ba ide wana na gouvernement na biso toye ba kotalisa ya bango yango bango mope ba yebi yango to appuyer yango pona mboka na biso échanger to sengaki vraiment na mokonza mboka na ba ide na ye na ba proposition na ye o ya lobaki na ba objectif na ye alobaki le peuple d'abord pe to moni yango pe to moni kelasi to moni yango eza ofele malgré même si na ne komi na betandi nyonso te meza déjà mbela o epesami o mutu nyonso yebi ke kelasi ezali ofele parce que biso toza ba congolais tango to kanga marne lo kwa nasoto telemeli nango e telemaka bongo donc to yebi te kote wana ya kelasi ezali ofele elo to kosenga kana ba konzi ya mboka batonga ba kelasi ba etelo mosusu bisika nyonso tu na betandi nyonso ya mboka batonga ba etelo po ete ba imboka bazwa education ya malamu yango pe tozali kozela na santé batonga ba hôpital ba nini nyonso ya malamu po ete ba imboka bazwa santé ya malamu nyonso wana toke nango molo molo na ensemble na unité na bondeko na bomoko mboka na biso kosala nini ekokende liboso yango tolobi arrivé ya mokonzi ya mboka tomoni biso moko nini oyelekaki nini oyeleki bitumba koswana ba o bazaki koto bazolo babwe ba o bazaki koto bazolo babwe tozosenga na bakonzi o bazali kolo ba leader ya ba parti tozosenga bango basala apaisement ba meka kosala un peu basala un peu de discours basala discours moko ya apaisement ya malamu ya pe ya kima ya kimia po ete baimboka bazana kimia parce que Félix azali ndeko ya Fayulu Fayulu azali ndeko ya Félix Bemba azali ndeko ya Félix Félix azali ndeko ya Bemba Muzitu azali ndeko ya Félix Félix azali ndeko ya Muzitu bango nyonso tout baimboka nyonso tout kamere bango nyonso tout to longola makamu oyo ya ba tribalisme makamu oyo ya racisme makamu oyo ya mabe ya jalousie oyo eza ya malamu te mutu oyo azo ya kosala malamu pona mboka na yo to en tout cas ndeko na nga na yebite soki mutu azo ya asale loko mwa malamu na mboka na yo fo o soutenir mutu wana ozomona eza te ke to mema makamu na ndenge moko parce que biso to lobango to zongelaka toujours ba makambu o tozomona to meka un peu ko matamwa likolo to évoluer mwa muke to meka un peu ko cha parce que tozana mboka libanda tozomona makambu nini zo likana libanda tozomona ne ba mindele bazo ko accepter biso mais ko lobate ke mundele so accepter wa lingio mais azo ta l'intérêt nini o yo zo travailler na ba travail forcé o tozo sala a na poto yango ba mindele ba accepter biso ba pesi biso ba nationalité na bango bani mais pourquoi pas biso na Afrique tala na Afrique d'ici tozo sala analyse générale bota na Afrique bazo boma ba noir mais bango ba moni yango eza bien tout à fait normal eza mboka na bango mais na ta normal mutu oyo aza mutu ya Nzambe oyo aza ekilamu ya Nzambe oyo ayebi makamu ya Nzambe oyo aza na amour du prochain akuki jamais ko sala eloko ba ndeko oyo ba sud africain ba sali eza mabe ko beta batu ko boma ko tumba eza mabe makasi ce boboyi na mboka na bino bo meka ko sanga na ndemo ya propre batu ba bima ba kende ba mindele ko ba ko sala ngo parce que tozana ba ngo couleur moko te mais ba mindele ba respecta ka moto ata lingi yo te mais selon mibeko na ngo ba tie bazo respecter mibeko na bango pourquoi pas biso biso pe mibeko ezali totala pe mibeko na constitution na biso ba sali constitution na biso ba sala nini oyo to ko sala nini autre to landa yango tota soki to mona ki yango mabe pona ni ba bandima ki yango pona ni bokene na ba election Fayulu la kenene election pona ni a kendaki so ayebaye ki kozala mafia pona ni a kendaki Bemba kendaki pona ni bon Félix akeyi bango nyonso bakeyi esali ndenge Félix azali soki pe Bemba azwaki to Fayulu azwaki nga kozalaka ndemo donc bandeko na nga to tika makambo ya polémique ya pampamba wana toza au milieu du village souci na biso ezaete mboka na biso tozala bomoko tozala unité tozala lisanga po ete mboka na biso esani ekende liboso tomonaki mokonzi ya mboka abengaki asalaki mbela alobi ete ba diaspora oyo baza na libanda baya bato bakanisaki ngo mabe bakanisi kokola alingo refule bato bazongo mboka boye non alobaki ba oyo baza na ba ide ya malamu tolokola mama na biso Suzi Cote Badevongo akei na association na ye ONG oyo ezali mpona kosoutenir bana bitike ezali malamu eza implice abakisi ide na mokonzi donc mokonzi bato lokola ba mama na biso ba Nadege les réserves d'éternel la réserve de l'éternel lokola ba mama na biso ba Suzi Cote Badevongo
bango nyonso tuba batu mokonzi fo a soutenir bango na ba idée bazana ngo ya ba fondation na bango po ete e ba fondation talaka mama suka sele loko ezalaka vraiment ya lokutate ba mama su ba sele loko ezalaka vraiment ya bo mama parce que ba mama bazaka na souci ya kosunga de preuve ané bazana soutien moko te me bazali ko soutenir bana o ya bitike rentrer scolaire to moni mama suzi asombi ba kaye asombi ba nini na mbongo na ye moko pona ko soutenir asali pe appel na bande ko mususu pe to moni bazoko pesa lokola neti papa na biso Victoire Mwanda ye pe azula la te azana souci ya ko contribuer pemene ya mama papa na biso honorable qui soloke yepe azangite a soutenaka donc tozo singa ba op musu to tangi ba kombote vraiment s'il vous plaît bo tala be mission bo s'abonner massivement bo zwa ba contact à maman bo menga bo meka un peu ko benga e bo e bandenge nini azali ko sala pwete mboka na biso sa nini e kende liboso na ba ide o ya malamu maman na biso azana ngo donc to pesi mbote na ba onyo so ba kolanda biso ba mbote belé souci na biso ezali te toti kaba polemi totala ki mama moko alobi ba betie na boketchu ba betie poza muluba mais bisonga alobi te ke ba betaki mama wana mais nazolo baka ete ezali mabe muluba azande ko na yo congolais même si muluba te même ata sénégalais azande ko na toza bison son ndenge moko tozala na bo moko toti kama makambu wana ba tribalisme makambu o eza ya mabe o eko iko me mabiso liboso te ko zong sa kabiso sima to meka un peu ko évoluer na mboka na biso tous à la maille vraiment et qu'aux à la malade mingi ce qui vraiment tout sali tout zone ici unité na mboka na biso bota la Rwanda ba uti na ba génocide amakasi mais tala ninge Rwanda vani tout le baro Rwanda ba yibi biso mais biso tout sala nini biso na tango biso tout le baki Rwanda oh boy biso tout boma na muluba eh muyaka mungala mukongo bango bazotonga parce que mutu nyoso même biso même yo ningo zaso kuti na ndako mo boy vide ezali ko benda po ya kotonga na ndako na c'est tout à fait normal biso siko supporto arrêter bablo ko no soto zo loba toza la bomoko bo ya bo soutenir Félix Tshilombo boko mona masolo ko za kitoko to ye na ba ide na biso na ndimite ba Rwanda ne bozolo ba ko ya roboto la biso mboka ba ko boto la te donc to suki wana to singi na bunete botika ba polémique a pam pamba peto lobi ete arrivé à mokonzi ezaki malamu tomoni malgré ngunungu ezaki metomoni mokonzi anyataki déjà na terre donc c'est bon to pesi mbote na batu nyonso tu oyo bakolande émission bo kabola yango partout po émission oyo tozo loba yango pona toza na unité toza bomoko mutu nyonso alingi Congo ezala bomoko Congo ezala lisanga Congo ezala bondeko kabola vidéo oyo s'abonner il faut s'abonner na site oyo ya Megrabel KTV beaucoup de diversité, nous sommes politiques, nous sommes sans polémique, sans parti pris, nous sommes au milieu du village, beaucoup de gens parce que nous sommes soutenir Mboka Nabiso. Na pesi mbote na mama la prophétesse, maman Nabiso Esther Emmanuel, pe na papa Nabiso Jipen Koina Berlin, pe na maman Nabiso Bibiche, na pesi mbote na bandeko nyonso to balandi biso, papa Nabiso Charles, bisika nyonso ozali ambassade o ezali ya Madrid. Na kati Espagne bambo tebele musala bozali ko sala kitoko to moni vraiment en tout cas ba ambassade nyonso tout bolanda exemple oyo ambassade ya Madrid ezali ko sala ezali ko yamba batu e sala mana nuté na ndenge ya kimia na ndenge ya boboto ya bondeko vraiment to suki wana zamba pambola bino mucha gracias ingeta merci nous voulons la paix nous voulons de la paix to lingi kimia Tolingi kimia na mboka na biso Congo, tolingi kimia e. Tolingi kimia na mboka na biso Congo, toboye bitumba. Tolingi kimia e. Tolingi kimia e. Tolingi kimia na mboka na biso.